Merci na attention bozo sala na émission na bino bwaka ndobo oyo eza présente na nga moko Yvonne Miandabu lokola bomesano na esa bino eza émission ya bana mboka émission ozo solola masolo ya mboka na biso nini eza malamu nini eza malamu te epai nini tobongisa epai nini tokende kobebisa mpo bolamu ezala liboso lokola lelo tokoyamba moko mwana mboka moko oyo mpe aza na makambo ya koloba oyo lelo mpe na ye fo toloba likambo eza motuya lelo oyo eza na actualité na mboka na biso mpe oyo bato ebele bazo déplorer peut-être mosusu mpe basepeli me tokoyeba esengo ya bamisusu esalami mpo na nini epuis désagrément eza na ngambo ya banani mais yambo tokɔta na mozindo ya likambo yango donc napesa ye mbote epuis ase présente nano ye moko napesi yo mbote papa. Nasepeli mingi mbote no mama Yvonne. Nasepeli mingi mpo yo koluka ngai esika oyo yo moko olobi ndobo. Ndobo ebimisaka mbisi na mai. Yango namoni lelo obimisi ngai na mai, ngai chef Mibu Pedro Montali. En tout cas ba oyo bazolanda peut-être olobi mwa moke mais kombo na yo nani oza nani namoni yo na ba chapeau makambo ebele ebele oza nani nayebi te soki babengaka me bambula eleka babengaka les doigts autochtones ngai eh, mboka oyo nakuti yango lokola oyo bazalaki liboso na ngai basalaki yango eza lokola moto azolanda eh, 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 nini tonga elandaka place singa elekaki hmm? Tonga elandaka singa elandaka place tonga ezalaki nga zanga singa. Oza singa na kotuna na koleka lokola naleki na yo boye na mabele na yo naloba parce que eza esika ovandi ndenge esika nga mpe navandi na kobenga yo mabele na ngai bazobela yo chef chef oza nani mpenza chef nini mbisi azalaki na mai soki ozwi kaka singa otie ndobo obimiseli libanda ngai nazali ebandeli ya mboka oyo na suka ebandeli ya mboka oyo ezali ngai ata lelo tokomi biso ebele bayebaka mbila ezalaka mobimbi ee nyonso elakisaka wana ezala kaka eh, totia pio na mai totia lokumu na mboka ngai nazali station natikali palme babengaka nini mandalala na eh, mobimba mandalala tolobi ya topema na biso ezali ngai chef de groupement de mikunga naza chef de coutumier nazwi yango na kati ya bokoko na ngai lokola chef coutumier nakomi chef de groupement chef de groupement na ngai elakisi ke bato oyo nyonso bafandi na kati ya mboka oyo bazala na ezaleli moko ntango akotanga bikolo ezala te Kotanga bikolo ezala te, ba chef coutumier yango bokoma pe ebele toloba nanu po eza bwaka ndobo soki tobwaki faut topapa oyo tozui bokoma ebele ya bino yango est ce que l'etat ayebi yo ozozala yango na ndenge na yo moko ndenge ba coutumier batikalaka parce que enregistrement esi ebima est ce que l'etat mpenza ayebi yo? Nga nakamwa nazalaki moto mpe nafanda na kati ya mboka ya boye te nazoluka nakomi mpe eh, nabenga politike te nazala mpe na mposa bato bazala na ezaleli moko bato nyonso bakota na bwato moko ngai nakuti kokuta bamati ngai na bwato lelo oyo leta ayeba ngai te soki leta ayebi ngai te lobi na ntongo boluka bato bakozala baarbitre ya baconflit coutumière na ville, na ville province ya kinshasa naza moko na bango mpo nayebi eh, bandelo ya mboka na ngai nayebi ezali ya mboka na biso ata tosangani ebele moto ya moto aza aza na ndenge na ye moto na moto aza na nzela azoleka me tokutana mokolo moko esika moko mpo toloba lelo kisasa etikala ya biso balobaki na biso boye soki nake mosika nakamwaki ntango toloba makambo ya kala ntango belgique ayaki eh, belge ayaki na congo ezalaki kaka leopold ye moko ntango eh, amoni yango eh, mpo mbongo na ye banani eh, ba banani ba oyo babengaka oyo eh, place ya ridina akendeki wana banani bahelvétique bazwi mbongo na bango mpo na congo fonds monétaire international abimisi mbongo mpo na congo mpo tozala lisanga epai na ngai na mboka na ngai lokola aza chef coutumier de groupement biso nyonso il faut tozala na bwato moko tokende kosema esika moko esika moko na maloba me na misala eza yango te mpo eloko ememi biso ya motuya ya lelo oyo na kati ya mboka ndobo tosepele toyeba eza ke cimetière ya mikonga bakangi bato bazokunda masuwa wana te chef yo moto oza kolo mboka yango ndenge olobi ozoloba nini nakamwe balobi mokwa moko bapesaka mbwa mibale te. Ngai alingi lelo oyo bazongisa na polisi mosala na yango, bongo totala makambo mosusu nsima. Polisi asali yo nini? Polisi lelo, soki polisi akengeli lopango te, nani akoya kokengela lopango? Ozomona te ke bino mo mpe boza nano na baconflit ebele, mpo oyo oza chef mozoko kozwela biso solution moko te. Toloba boye, mpo yo olobi bino bakolo Kinshasa, mpo tokoti na badetail ya milai te. Oyo eza Bwaka Ndobo, toza na internet. Bandeko nyonso bakosepela kobenga na émission oyo, babengi biso na 00243 81 49 69 855 mpona basuggestion na bino na émission ya Bwaka Ndobo. Toza sur www bomoko ya mboka com. Lelo na chef Pedro tongi tobeta masolongo mpenza na mozindo. Mikonga bakangi yo, olobi bapesaka mokoa moko na bambwa mibale te. Eza mécontente moko quelque part. Police asali yo mpe eloko te. Police soki azokengela likambo, mais yo lokola oza chef, mokano nini ozozwa? Parce que l'État ayebi yo, ayebi droit na yo, faut apesa yo yango. Natekaka mwa mikanda lokola bango balobaki ke bakoki kosalisa la polisi, basalisa la polisi mpo ya nini? Lokola mokili nyonso, so okomi mokonzi ya mboka, président ya république, il faut epai na biso na Afrique tomonaka mabe. Epai na biso, naloba nobwaka nzoto likambo na moto akota yango te. Epai na biso, soki okomi mokonzi, ozwi ka bandeko na nyonso, otie bango na nsima mpo bazwaka, bakengelaka bilanga na yo, basalaka. Tolingi toloba lelo tozokende na démocratie ntina bavillage na biso, toza na démocratie. Soki famille ezwiki bokonzi, ezwiki bokonzi, tolingaka eloko oyo nga ndeko yao yango ebomi Afrique. Ngai ndeko ya nani? Oh, nga ndeko ya Joseph, nga ndeko ya Makila, nga ndeko awa tozali awa, nga ndeko ya Kisekedi. Awa na kati ya mikonga eza cosmopolite. Bato bayebi français balobi eza cosmopolite. Bato nyonso bakota na bwato na ngai, tokende kosema esika moko. Wana nde okosi biso. Bwaka Ndobo eza émission ya actualité, tozozwa bainformation avant toyepa na yo. Tosi totamboli, chef mpe tosika wana ozoteka mapangu na ndenge esengeli te. Soki na ekateli eza mabe na ndenge ozozwela yango na yo na bandeko no bozoteka, leta ayebi te. Est ce que leta abetela yo maboko mpo esika na bazokunda bato, mais yo okomi koteka? Olei bosembo. Ngai na kati ya mikanda na ngai naza baavis urbanistique. Soki bandeko bafandaka, nani akobatela? Nani akosalela polise? Soki ndeko na ngai akoteka lopango, balobi mokonzi aza boye moko, bakolanda epai na ngai. Soki ndeko na ngai azali wana, bakangi ye. Ngai nazali liboso, il faut batela bandi. Omoni esika tofandi oyo, ntango mondele azalaki, ngai nakoti yango te kaka e ndeko etele, ndeko etele, tobanda obosana baemprise na esika oyo tofandi oyo. Motuka eleki kaka boye, ebumi biso na nzela. Mpo na nini? Moto makasi ya bato. Ngai nalingi lelo mpo bayebaki ngai aza moto ya solo, bato nyonso na groupement na ngai bayepa na ngai. Bakosani. Bakotuna ngai, ngai soki naza maye, mpo na nini nazwaki mosala na kozala chef ya groupement? Mpo na il faut nalakisa bato e soki moi na sanza eza ekutanaka esika nini. Bondoki yango mpe bobangisaka bato, esala nango mpe lisusu te. Bakoma kofuta bino bambongo, ata obengi soki sanza ekokita nango lisusu te, po bino moko bobebisa mosala na bino. Ah, ya solo olobi, olobi ya solo. Yo boyi ngai, nakopesa yo toli. Nalobi mai ekweyaka awa, lokola mai ekweyaka oyo ekendeka esika na yo. Boyi soki ozwi malaria, olobi kinga aza ndoki. Soki oke ozwi kaka mwa basachet oyo ekwei na mai ya kalamu, etelemi, ngai nazoleka na bwato na mai ya kalamu, obengi ngai ndoki. Nalobaki no, mai ya kalamu ifo etambola, eza lokola mai mwinda. Ebengi ngai ndoki awa, lokola awa omoni na singa, moto aye kobota mwana awa na se ya singa, balobaki eza emprise. Balobi chef mpo na nini? Posa ya bato e place nameli masanga no so motuka bato wana ekei na vitesse, eyoboma biso wana, balobi chef ndoki. Eloko nyonso, Belge alobaki eloko nyonso, eloko nyonso elobi yo moko olingi mpo mbisi abima na mai. Eza pasi, eza singa na ndobo. Lelo nayebisi bino makambo nyonso, botalaka biso mpo tokolakisa bino oyo eza nini, ezali oyo nini, tokozala lisanga ndenge nini, tokobongisa mokili ndenge nini, tolonga na makambo ya politike. Tozolongola politike, mais oza chef, ozokima mamonga na otuna obe ndenge nini? Totuni yo makambo ya cimetière ya Mikonga awa, bakangi yango nécropole, babi eza motuya, bato baza na mbongo te. Sikoyo yo chef ozosala nini? Ozoloba nini? Bo bakunda bato place wana, olingi te, olingi oteka na yo. Ngai nalobi epai na ngai, tala nano esika wana, soki oteki, toza na kati ya ville. Bamaladi eza ebele. Tala kuna baebola ezokobima, bato bazokunda pembeni pembeni, population eza ebele. Bolingi bino boza na posa ya kobatela population ou bien boza na posa ya, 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 ya koteka population? Parce esika wana moto akufi na maladi ne, awa toza na kati ya ville, okunda moto boye, maladi akufi, oyebi te. Tolobi kuna Ebola, nauti otanga na internet na ngai, maladi moko ebimisi na Équateur. Sikoyo bato nyonso bazokunda awa, tozolivre population te. Bana nyonso bamelaka mai wana, osali forage, mai ya mabele. Sikoyo bana tozo ta bana oyo nyonso namoni, ata moko na simba eh, akozala lobi na bonne santé? Mpo lelo oyo eza prévention, na français balobaka prévention. Tobatela nape na biso, totala mposa mbongo te. Ne eh, wana kuna balukaki mbongo, awa baluki bibende eh? Awa tolobi lelo oyo, oyebi chameau, chameau akufaki na mai na ye na monoko, cheval akendaki presse. Lelo nalobi na yo likambo otuni nga, ngai nalobi faut bakanga cimetière ya Mikonga, parce que toza na kati ya ville, ekobetala biso maladi ebele. Mais bakanga parce que oza na intérêt, intérêt no eza ke bakanga, otekatekateka na yo, parce que eza mabele na bino. Intérêt na ngai ezali mpo ntango nazwaki yango, nazali exploitant na na carrière na ngai, nafutaka bato, bato bafutaka pako esika wana. Hey, nafutaka bato mosala, eza kompani monene. Yokanisi lelo soki bato batundi ebele na kati etonga na yo, olobi mbi soki bambisi ebele batundi na kati ya lizibano, oyebi te bakolaka te, bakoma mike mike. Bongo il faut kopesa mpe espace, bato bazwa mopepe. Ozwa mopepe ndeni? Bino booteka Mikongo, échange ezalaka boye te. Chef, omoni eza mpe fier na yo, faut fongola nzela. Nafongoli nzela, il faut bato bakufaka wana mpo bano bamelaka mai ya mabe. Lelo yoko ozoka soni te. Ngai nalobaki moko mosusu na makanisi na ngai, nalobi ah, moto asali morgue na moto asali, moto asali morgue na moto oyo asali pédiatrie, naza moto monene. Natuni yo, moto asali morgue na moto asali pédiatrie, yo olingi nani? Mama journal, mama motuni makambo, natuni yo motuna monene ya motuya: moto asali, moto asali pédiatrie, moto ya monene nani? Naoyanola yo, naoyanola yo, naoyanola yo te, nga naoyanola yo te. Yo ozalaka bongo soko mambosana, mpo oyebi ke toko mokota makambo na yo, yango olingi obanda oswanisa ngai. Omoni, mais eza mabe, chef. Soki yo olingi nini, mpo tozokende deja, obatela bango na ndenge nini? Pesa nano. Mai oyo bazomela, oyebi, tozali kaka awa na baforage, banape wana ezwi bamicrobe ebele. Mai oyo tokomela, oyebi bana oyo bako, bana oyo nano omoni bango te, bakokola ndenge nini? Oyebi kobenda mamaladi ebele. Bozwa kutu ngai namonaki ata epa nani, epa bachinois, babanda koincinérer bato oyo nyonso. Moto akufa lokola lelo, soki moto akiti na avion esika na bino ozobenga cimetière, bamona ebole ye na Kinshasa. Talaka mikolo mibale misato, omona cimetière ezo avance. Sikoyo souci na yo lelo, tobeta nao lisolo, toza epai na yo, souci na yo na population eza nini? Nalobi bakanga cimetière wana mpona bo mai nyonso eza na se ya mabele, bakanga cimetière. Intérêt nini yango oyo oza nango ekangama, mais batie mura? Namoni intérêt nini? Bato balingi kaka bakundaka bato, baza na intérêt mpo bazwa mbongo. Po bazwa mbongo te, parce que yo ondimi secteur na yo batie nécropole, eza motuya. Papa, boyebisaka motu nyonso aza na mbongo akende na nécropole kuna. Namonaki epa na biso boye, so mokongo aye nani, moto ayaki awa kosala scandale, babenga na français. Oyebi scandale ya monene oyo ezali, ngai namona yango mosika. Oyebi scandale ya monene azomona oyo lokola oyo babengaka bombe moko ebombana. Oyebi population, place population ezali, soki hygiène eza te, soki hygiène eza te na population, vous êtes en train de sacrifier votre population. Eleki même bombe, hygiène. Yango wana alobi cimetière oyo okangama, bato bakundaka na bwani, akende koya nécropole wana, bakende ne mbongo te, mpo amoni soki bolingi te bainsideraka bato. Soki moto ayaki aza na mbongo na akei na mboka na ye, oyebi ya nayebi so likambo moko, nayebi so. Yo a oza na village na yo, mutu ya village na yo moko soki akufi, babwake wapi? Ngai naza na esika, nazotuna bato, nasalaki yango mpo ya nini? Il faut tozala na bisika na biso. Ekomi te ngai nasalaki eloko mpo mwana ngai akufi nanga na bombe wana, ekomi bato oyo baza na bafourchette ya milai milai bakomisa yango commercial. Oyebi likambo oyo olobi wana, ekomi talo bwani mpo ye epesa lokumu. Soki moto akufi, tala na bana oyo bafandi, soki moto akufi kaka na Leopoldville, naloba Kisasa, okomona bakoluna babimi ndako ya bato babuki, hein? Lelo nayebisi yo likambo ya solo, ngai epai na ngai liteya napesi, nalandi na makambo nao te. Soki moto awuti na morgue, soki cimetière populaire ezali, bapesa ye alongwaka na morgue, akekaka bakokunda ye. Cérémonie wana ya nini tosalaka? Ça profite à qui? L'état congolais azolanda yo, bato nyonso bazolanda yo. Opesi nini, osengi nini naloba? Nasengi liboso baradike mentalité oyo ya biso tomonaka moto. Oyebi, epai na biso bandoki bakomi ebele. Mpo ya nini? Mwana oyo akufeli tata, mwana oyo akufeli tata na mama, moto akozwa ye na charge te. Bayo owelaka biloko banani ba, père adoptif, lobi na ntongo akomi ndoki, biloko nde bazwi, balobi bavandi kobengana ye. Mpo ya nini na baceremonie wana, hein? Bomonaka te ke moto akufi lelo azalaki na mbongo nde baye tata leki aye, baye kosangana na lisanga, balobi ye ndoki ye. Sikoyo bana mokolo lopango bando koemilie bango, bakondi ozanga eloko mosusu. Mpo na nini? Mpo baceremonie wana epai na biso ezala lisusu te. Nyonso bachef coutumier bakomi na ndenge ya lelo. Mpo na biso eloko nini tolobi, il faut totambolaka te lokolo moko. Soki etamboli ebwaki moko, tokende wapi? Tozokende te. Oyo babengaka bino ya français évolution, ese tomelaka so masanga sese. Attention, olingi oboma ngai mpo makambo oyo toza kudima, kudima yango ya wapi? Namonaki bato mosusu so balobi awa, omoni lokola na fandi awa, mpo ani batiaki caniveau. Biso ozalaki na baruisseau, oyoki ruisseau? Ruisseau ezalaki kotambola komema makambo ebele. Soki bato bakomi ebele, ruisseau, omoni kalangu foso ekoma ekoma salite, ekoma salite. Eza ruisseau, soki ezalaki propre, moto akomela yango. Mais lelo lokola eza saturé, moto akomela yango lisusu? Oyo ya motuya nga nalobaki, osengi nini na l'état congolais, baoyo bazolanda yo? L'état congolais, bango baloba bakangi cimetière, ezala raison te. Mpo soki moto akufi, bato bakomisaka commerce. Moto akufi ye, zwa mbongo, nasala caveau, sala boye. Bana oyo kutu bakofele, basundoli bango mpo bakende kokunda bato bazwi lokumu. Lobi nazo bakoluna epai na ngai ya soki mpo na ngai, omoni moto akobatela nzoto na ye. Na Kisasa, place ya kokunda moto eza te. Omoni, soki olingi moto azala malamu, oza na mbongo, zongisa ye. Omoni, epa bakongo na bayaka, moto ake, bazwi motuka, bazongisa na mbongo. Soki oyawa, nabenga moko jete. Bino boza bakolo Kisasa, yo otinda bandeko no bake wapi? Ngai naza na ngai ndambo mabele na ngai. Nakoloba soki lelo ngai nabandaki wana mpo ezalaki te, ezalaki lokale mpo na ngai. Mais lelo bato nyonso bakomisa yango. Nani bakomisi? Olobi nani? Natuna yo, mama Yvonne, nani wenze oyo batekaka bato ya cher eza wapi? Oyo bakundaka bato ya cher eza wapi? Tanga komona yango. Bongo so okei boye na nzela oyo babenga yango nini? Yo moto otunaki ngai, ngai nayebi te. Epai na ngai nalobaki, ngai nayebisi, ngai nayebisi, ngai nayebi cimetière epai na biso tobabenga wana kiteke mpu. Bazwi mbila batie wana, bazwi ata likemba batie wana, balobi moto akufaki esika wana, takutanaki moto esika wana. Me oyo ya bino wana, yo moto oyebi kombo nango, otunaki ngango. Voilà, tozokoma déjà na suka ya Bwaka Ndobo, www bomoko ya mboka com. Donc na mama mokambi, c'est bon déjà. Chef Pedro, nayebi ke tozokoma déjà na suka. Napesi déjà merci na yo. Talaka Claude Babi, assistant, merci ya na ngai. Vérité, vérité. Donc toza na ye, nayebi te, tozokoma déjà na suka. Chef Pedro, nayebi so tuna, osenga eloko moko na l'état congolais, osengi barééduquer bato nyonso, tozongela ndenge nini? Tozonga na ndenge ya kala, tosala lolenge ya sika, mpo mambo ezochange. Bacoutumier bazalaka kolata basaki, lelo bolata su basaki te. Bozalaka na baréunion ya butu, on dirait bokutana mpe lisusu te, mpo mambo ezokoma na Kinshasa, on dirait kutu bokoko ekufa déjà. Nayebi te oyo ozosenga na l'état congolais, oza sûr na buyo moko ntango oconsulte en tant que chef, oza sûr ke mambo olobi ekosimba? Ngai alobi na bino boye, ngai nayebi mboka na ngai. Mpo ya nini? Oyebi ke ngai nalobi naza chef coutumier, il faut naza na calendrier na ngai. Nayebi mbula ebetaka esika awa, esika érosion esalamaka, toyeba koprotéger environnement. Batalaka biso mpo toprotéger a environnement, bana biso bakola kitoko. Bato boye, tokomi vraiment na suka. Chef asilisi, donc biso mpe bwaka ndobo esili awa. Nayebi te, lokola tokomi na suka boye, chef, mwa baoyo baolanda yo, bana Poto baolanda yo, bato baza na Afrique baolanda yo, baoyo baza na libanda, baza na mposa ya kozonga, baza na besoin ya mwa mabele, baza na besoin ya mwa baphrase, po bayebi ke chef atekaka ati lelo, malgré bazocoince, mais ya na mosala na yo. Te, ngai nalobi lelo, nalobi mpa moto, Congo eza Kinshasa te. Soki nalingi bato mpe bakendeke, soki okomi na Kikuti ekoma ville, okomi na Kananga ekoma ville, bato nyonso okutanaka awa, ezala makambo mosusu. Bato nyonso oyebi, nasalaki eloko moko na journal moko ACP, le mouvement de la population incontrôlée wana, napesi yango na ministère ya intérieur. Mpo ya nini? Ngai namonaki na Kisasa, mpo moto afa na Kisasa, toza kokende ozwa SD. Yoyebi SD, yoyebi SD. So oke wana, okomi wana na Pongabi te, okomona SD te. Bato nyonso bazoya, bazotambola kaka boye librement. Congo, esika nyonso Congo eza na développement. Congo eza kaka na leo na Kinshasa te. Congo mobimba, place nyonso moto akolinga kaka akotonga ndako oyo. Ata elobaka, ata mpe mwana na nga Matata Ponyo alobi: le ciment se prépare un peu partout. Wana alobi rien. Voilà, chef akimi baquestion mosusu, amitelemeli kutu sa wana. Loba, bato ya Braza baza bozwela bango solution te. Bitumba na mboka este kuna ezosila te. Bino bozalaka bachef coutumier, bino bobundelaka ya Kinshasa. Ah, nga nakamwe, ngai nazobundela Kinshasa mpo nalobi, nayebisi bino bo mpo nali bitumba ezala na Kinshasa. Tuna ngai lelo, nalobi ezali na français babengaka cosmopolite. Donc lokola tozali awa na kati ya cosmopolite, bato nyonso oyo akutaki ngai na kati ya bwato na ngai mpo tokende na ngambo wana na bwato wana, soki alobi aboyi Pedro, alobi atamboli na loyenge babengaka bana Kisasa. Oyebi, soki omoni eloko babenga yango na lingala, na lingala bobenga yango nini? Bobenga yango nini? C'est quoi? Kombo, kombo. Mosala yango nini? Kosangisa saleté nyonso esika moko. Voilà, tokomi na suka. Merci na chef Pedro ndenge opesaki biso temps na yo, fa toyoka yo na bwaka ndobo. En tout cas, bandeko nyonso basepeli na émission, bobengi biso na 00 243 81 49 69 854. Tokomi na suka. Napesi merci ebele na boss na biso Patrick Momo, monsieur Patrick Momo, merci na yo. Merci na Jimmy, au four au moulin. Talara yo babita ya Jésus. Bakabela déjà, tokomi na suka. Côte Bukala, batutu balandaka émission. Cordon hein. Na ndeko na nga Alvi ya Kazarema. Merci, c'est la fin. Tomonani mbala sima.